IDPS viva! IDPS viva! Base du parti viva! Bon, avant tous bandaminunu na biso, nakosenga bino to observer une minute de silence en mémoire ya tout premier secrétaire général ya IDPS élu Docteur Adrien Pongo. Nakosenga bino botelema to obtenir une minute de silence en sa mémoire. Merci Bokoki Kovanda. Nakozala na makambo ebele ya koyebisa bino te. Bozolo banini cameraman bokita na se bokita na niveau ya baninga bazali bozala calme toye mpona kosolola na bino eza boye te nakosenga nanu bobetela exécutif mobimba ya IDPS o bavandi kuna maboko makasi nakosenga bino bobetela Ligue des femmes maboko makasi nakosenga bino bobetela Ligue des jeunes maboko makasi nakosenga bino bobetela bakomission nyonso eza na IDPS maboko makasi nakosenga bino bobetela baparlementaire debu maboko makasi IDPS viva nakosenga bino bobetela bamotocycliste maboko makasi nakosenga bino bobetela force du progrès IDPS viva nakosenga bino bobetela bandeko na biso autochtone maboko makasi bobetela bandeko na biso bapersone vivant avec handicap maboko makasi na kati na biso toza mpe na baautorité oyo baza na bainstitution bamosusu baza na bastructure ya parti te nakosenga bino bobetela ndeko na biso parlementaire debout IDPS viva nakosenga bino bobetela bandeko na biso bajournaliste maboko makasi sécurité ya IDPS bobetela ngo mpe maboko IDPS viva soki lelo nazwi maloba mpona kosenga bobetela basensibilité nyonso maboko c'est par rapport ya mokolo ya lelo mokolo wana IDPS mobimba ezalaki mobilisé comme un seul homme mpona kodefendre combat politique ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba lelo po bomona ke Nzambe aza Nzambe candidat oyo babimisaka ya trahison lelo aza na mboka ya poto candidat pe ya peuple aza na mboka ya poto batu baasiste akei oyo bareserve ye esali pasi mingi bobetela faci beto maboko makasi facibe bobetele maboko makasi naza koloba boye bandeko na ngai oyo eza konore parti te biloko naza komona awa eza esika komela bangi te il faut arrêter avec ça
yango molobaka OCG osilikaka mbangu eza babiloko ya boye sinon na ko changer pe face mbala moko vous devez arrêter avec ça il dépend tokani lelo ndenge tokutani place oyo eza pona kosepela il faut bino bozala na bolingo na kati na bino ndenge tozali awa na koyebisa bino eloko moko na mokili oyo il faut kozala sincère envers moninga eza boye te na kosenga bobetela président na biso Kabundu maboko makasi mingi naza koloba boye soki tokomi place oyo toza lelo toza kosepela tolobi tozwi bokonzi mais il faut qu'on reconnaître que ezaki na mutu moko oyo azaki na pouvoir na maboko oyo alingaki kotrahir komba ya UDPS ndenge bamosusu basala ne faut plus à chaque moment toloba makambo moko alukuta toloba non atrahir komba akomi mutu ya FCC eza boye te toyokani ndenge tozali awa mokonzi ya mboka alobaki yango lobi na mboka bapaya alobi ke nazalaki obligé à kosala coalition alobi ngai alobi biso te alobi ngai nazalaki alobi te ke Kabuya ou Songolo Pakala basala coalition non alobi ngai eza boye te bobete la fachi beton maboko makasi yango na kosenga bino ndenge botelemi awa tozala sincère les uns envers les autres tokani biso mibale ndenge toza wana tozalaka sincère entre biso mibale tokani bokanisa te ke ndenge tozalaka naye biso mibale bato bayaka koyebisa moko na moko pembeni oyo aza contre yo bayebisaka biso biloko wana mpona kotutisa biso mitu toyokani me ndenge tozalaka sincère l'un envers l'autre yango komoni toza kotambola toza kogarde parti ndenge président Tshisekedi atikelaki biso yango toyokani malamu UDPS viva UDPS viva ndenge nayebisaki bino naza na makambo ebele ya koloba te na kotika la place na président na biso ya parti po aya kokontinue na milulu ya pokwa lelo ngai tokosolola na bino mbala nsima. Président Jean-Marc, je vous invite avec tous les honneurs possibles oya kozwa maloba awa bino nyonso bokita bao baza habilité te ya kozala awa en dehors ya bato ya commission bopetela président na biso maboko makasi pendant que le président balingaki baboma parti balingaki baboma UDPS tokolala tokokanisa Etienne UDPS viva UDPS viva UDPS viva combattant na combattant boyokanga malamu lelo ezali mokolo monana lelo ezali mokolo avenir politique na biso ezalaki mise à rude preuve lelo ezalaki mokolo baennemi ya mboka oyo baennemi ya UDPS basanganaki mpona koboma biso accord ya Genève
ezalaki coup fatal, coup ya mibale ya makasi après liwa ya leader Maximo, après liwa ya leader éclairé na biso Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Mokolo lelo soki bokanisi ya de cela une année ezaki mokolo ya mawa pona biso. Je me souviens que les 11 leurs va signer accord wana un certain lundi, mardi tokutani awa naye dimanche, lundi tokutani awa nakuti bakombatant bazolela, nakuti basi mibali bajeune bazali kolela nase ya mbula ebele bakanisi Etienne ebele liwa ya Tshisekedi ezongelaki bango neti Tshisekedi autaki kokufa mokolo wana. Nazali koyebisa bino oyo ezali première partie ya intervention na ngai ekoconcerne accord ya Genève. Deuxième partie ekotala makambo ya mboka ya coalition. Na koyebisa bino eloko nini tokosala. Oyo ezali kotala oyo etali le 12 novembre 2018. Eza mukolo na bino. Parce que mukolo wana retirada esalemaka. Retirada esalemaka. Na yango le 30 décembre ya mbula moko moko wana tosalaka remontada. Preuve munene ya que bino base ya parti bozalaka na raison mukolo wana. Base ya IDPS ekosaka te ezali esprit ya Tshisekedi nezaka kati na bozali ko représenter Etienne Tshisekedi ndenge bosangani awa Etienne Tshisekedi azali awa. Baoyo bazali kokosa ko biso to trahiraki bazali kokosa parce que résultat ya l'élection elakisi clairement nani azalaki candidat commun ya opposition. Candidat ya peuple ezali oyo tozobenga lelo parti béton. Nasi nazwi décision na basi bomonaki yango na ba réseaux sociaux ba structure de base bisika bosanganaka bapesaki bino nouvelle wana banda mbula oyo ti na ndenge mokili kosukaka chaque 12 novembre biso tokobanda kocélébrer yango journée ya base, journée ya victoire. Parti na biso ezali machine politique. Biso tomila kisakate mondialement reconnu. To intimidaka pe mutu te parce que mutu makasi akoki ko se permettre ta banda ko bunda na balabala. Asasoba. Tozoka na bien. Mutu makasi avandaka kimia na ndako na ye. Alobi oyo aza makasi asa nini? Aya kotumola ngai. Na yango nazalaka confiance na bino base ya parti. Batu mususu balingaka toloba yango te. UDPS parti na biso ezali reflet ya peuple congolais. Mondialement. Ezali incarnation ya vision, incarnation ya
volonté du peuple congolais. Mais le peuple congolais zali kolinga pona bonheur na ye. Lelo na lobby ezali incarné na UDPS. Ebele ba bisaka ngai il faut qu'on sache la différence entre UDPS na peuple. Mais comment tokoki qu'on sache la différence entre UDPS na peuple? À moins que tous à la congolais terre. Tous ali parti ou ezali populaire dans Katiamboko. Tous ali parti le mieux implanté. Tous ali parti ezali partout. Tous ali machine politique. Biso to calcula kamutute. Biso to zela kamutuaya to la kisaye makasio ya biso. Banda tozala créé comme parti politique na nous tozwa défaite terre. Ata mukete ba dictature nyoso to sukisa yango. E bongo lelo pouvoir tozali nango ezali couronnement ya lutte ya 37 ans. Ezali kadote. Mais sabino pourquoi ezali kadote? Ba bazali koloba que pouvoir na biso na bité soki bakabeli biso yango soki basali ndenge nini nazali koyebisa bango boye. Nazali ko rappeler bango boye. Na 2011 tokei na élection. Etienne Tshisekedi d'heureuse mémoire a gagné l'élection haut la main. Pour la ligne Batouana ya bolingo. Batouana bakabaka pouvoir. Bakabela ki biso wana te. Si momona batu basali manœuvre nyonso ba réviser constitution pour batika la libérer na pouvoir. Ba bomi peuple congolais pour batika la pouvoir. Donc y élection pas au pouvoir va faire ça au mou. Est-ce que makambo les ali na mutu pouvoir ter. Ils ont utilisé tous les moyens possibles. Koko mati na kotumba ba combattant na biso na ndako. Lelo yo toyokana bien. Lelo yo batuwana bazui motema malama kopesa biso pouvoir na mawa. Est-ce que batuwana baza mayele? Tolobi boye. Pouvoir ya fachi et ça pouvoir ya peuple. To gagner yango na élection. Ezali couronnement ya 37 ans de lutte. Oya boyi asala mokili na ye. Bakano rapide oyo eza na fleuve. Oya boyi eza kaka pembeni na beach amata. Una soki akei akozala pe kaka congolais. Donc débat wana esili yo combattant UDPS yeba ke makambo ezali distraction balingi ba distraire yo toza na pouvoir papa na ngai yo sio mona mutu aza président de la république azotambola na tapis rouge bazo recevoir ye na ba homologue na ye biso to banda ko discuter wa que nani a gagné l'élection. Voilà distraction. Ok.
biso souci na biso ezali nini pour soutenir gratuité et enseignement. Bopeta maboko pour la gratuité de l'enseignement. Maboko maboko. Lobby et kozala gratuité, il y a besoin de santé primaire. Lobby tolingi ko fachi beton acha mokano ya kolobako mwana ya de 0 à 18 ans azwaka besoin gratuitement. Tozali besoin na ba polémique ya pamba pamba te. Toyokani, tozali besoin que lobby mboka na biso ebongwana. Tozali besoin que Congo etongama. Bozo benge fachi beton kwani. Bomoni mune na ba beton azali kotia. Bozo mona mune na ba beton wana. Voilà. Eloko oyo biso na bino tozali kozela sikoyo. Ezali misala. Bozwa misala. Bozwa ba salaire ya malamu. Polémique wana ya pamba pamba toleki yango. Peuple congolais s'est gagné à travers pouvoir ya Fachi. Base bobeta maboko pona bino moko. Oya lingi polémique. Aze la rendez-vous na 2023. L'air à campagne électorale, pour kokota na polémique. Oh, bakotu na biso bosala kinini. Biso tokoyeb sabango mayeto sali pendant 5 ans. Déjà na minute yo, toza na gratuité de l'enseignement, na poche na biso. Toyokani, tosengi bango kimia polémique eza na mbula nini? Na mbula nini? Ero biso occupé sous polémique te. Lelo ezambala nanga suka ya koloba makambo ya makambo ya pambala pambalo yo o bazali ko discer nango opinion. Lobby na lobby mususu to tourner page. Toyokani. Victoire na koko makuna. Na lingina sukisa na première partie oyo boyo. Toyokana bien. Bozomo na pouvoir ya Fachi. Bozomo na go bien. Fachi na minute oyo azali président de la République, chef de l'État. Azali président ya ba Congolais nyonso. Oya votaki ete yazali nani azali président ya ba nyonso. Kasi boyokanga bien. Boyokangai bien. Kasi pouvoir oyo Fachi azali na yango ezali ya bino. Tozokana bien. Donc bozali na obligation ya ko veiller makasi pour na ko protéger pouvoir wana. Parce que Toboite azali président ba Congolais nyonso. Kasi na kati ya ba Congolais wana bandongolo misu bazangi te. Est-ce que toyokani? Na kati ya ba Congolais bandongolo misu bazangi? Bozala ekenge. Ekenge fait l'homme. Bozala lisu likolo ya lisu. Pourquoi? Parce que pouvoir wana ezali ya bino base ya parti. Ezali la différence entre chef de l'État ou azali pour exercer ma fonction sans limite président Batu Nyonso na pouvoir oyo azali na yango ou azali émanation ya force politique oyo bino bozali ko représenter awa. Parce que Félix Tshisekedi azalaki candidat na liste ya UDPS. Toyokani? Moutakoyeb sabiso te que oh bino bolingi bozwa te. Tozwi ete azali président Batu Nyonso. L'air azali gratuité enseignement asali la okaka UDPS. L'air azali kocha ba beton ya volume
bato ya IDPS kaka nde bazali kotambolela yango eza bakongole nyonso kasi tolobi mingi pouvoir mingi nini bobeta maboko bozali koloba président en tout cas dans 48 heures longwa biloko wana ezalaki motema nde ezalaki koloba bokontinue na bolingo wana vis-à-vis na parti vis-à-vis pe na président de la République nalingi bolinga ye makasi parce que botala nanu bino bolobi na 12h 16h alobi na yoki base na ngai base elobi na retiré yango bobetela Faci Beton maboko Faci ayo kaka base na ye Faci ayo kaka base na ye yoka base nalingi nazwa deuxième partie intervention na ngai combattant boyokanga très bien botika makelele po nalingi nayebisa bino makambo nalingi nalobela coalition toyokana combattante na combattant IDPS viva IDPS viva Etienne Tshisekedi héros national viva Tshisekedi héros national ok makambo ya sérieux elinge banda kozala kimia nalingi na poser bino question avant le 30 décembre 2018 IDPS ezaki na pouvoir. Est-ce que tozalaki na pouvoir na processus électoral? Biso tozaki ko diriger Seni. Nani azaki ko diriger Seni? Nani azaki ko diriger Seni? Ok, merci. S'il vous plaît, peuple canadien, l'herbe a publié résultat. Est-ce que biso tokendaki kosala eloko kuna? Ba publier résultat biso tozali na opposition. Tozali kobetama, tozali konyokwama. Donc tozali kozwa responsabilité ata moko te ya ba résultat wana. Ba résultat ba élection wana nde consacré majorité ngambo moko, minorité ngambo moko, chef de l'État ngambo nae. Au regard de l'article 78 de la Constitution na biso, chef de l'État a telemi alobi na lingina gérer sikoyo mboka. Esengeli nazala na mise sur le gouvernement et sur le Parlement pour na kosalisa ye à gérer mboka normalement. Solution mosusu ezalaki te à part kokende na coalition. À part kokende na coalition, choix mosusu ezalaki te. Bino moko boyebi contexte nini tokomi nango na pouvoir. Est-ce que batona bakoti kamakelele? Est-ce que bakoti koti kamakelele? Chef de l'État monakete mauti kozwa pouvoir nakoki kokoti samboka na crise politique te tokende na coalition.
coalition ezali nini? Coalition ezali que président de la République azali ngambo na ye, majorité parlementaire ezali ya bato mosusu mpona baintérêt ya mboka basangani mpo bagere mboka. Tozalaki convaincu que coalition wana elingaki ezala kaka malamu te. Toyebaki que coalition wana ba problème ekokaki kozanga te, parce que soki botali na France basala pe coalition baoyo batangi histoire ya France bayebi ndenge nini grande démocratie wana ezwa ba difficulté na période ya coalition. Coalition na bamboka nyonso epesaka kaka etambolaka dans des si. Kasi biso toyebaki que pouvoir ya Fachi ezali pouvoir ya peuple. Tokoki ko perdre temps na biso na ba polémique te. Esengeli Fachi abanda musala rapidement. Tokonote eloko moko. Malgré que tozaki conscient que na kati ya coalition ba problème kakwaki kozanga te, mais tozalaki prudent. Tozalaki prudent. Na yango nde nazali koyebisa bino lelo. Ngai nakoki koya awa lelo yo, nakoki koya awa te nayebisa bino ke tobomi coalition. Boyokaki chef de l'État lobby? Est-ce que boyokaki chef de l'État lobby? Kasi nalingi nayebisa bino eloko moko. Tondimi oui na coalition. Parce que chef na biso nazali wana chef de l'État. Mutu amemaka maki abundaka te. Mutu amemaka maki atumbolaka mutu te. Kasi soki pe oye na désordre tokoki kotia maki wana quelque part. Nalingi naloba boye. Coalition oui, mais tokondimate que individu, un groupe d'individus va défier chef de l'État. Nalobi yango individu Congo mobimba oyo. Individu ou un groupe d'individus va défier chef de l'État. Yami Balé, on ne dit jamais que Batou va utiliser coalition, va utiliser même majorité à Parlement pour bloquer projet de société na vision ya chef de l'État. Bi, botika drapeau ya INC. Botika drapeau ya INC. Voilà. Nalingina lobaboye toyokana. Toyokana bien. UDPS vivant. UDPS vivant. UDPS vivant. Viva. Toyokana bien. Toyokana malamu. Biso IDPS. Tozali parti politique na mboko yo. Tokokokisa bientôt là. Tokokokisa 39 ans.
Bi, naza koloba boy. Soki na identifié sous mutoazo na désordre na kopesa ordre ba memaye ba bwa kaye musika. Tozo kana bien. Na moni ke batu ba infiltrer mususu bazali koya awa pona ko distraire biso. Ok, ça va. Toi, kana bien. Ezala te ke batu mususu baya pona ko perturber biso. Pour message na biso ele ka bien te. Ko ki sa bientôt là 39 ans. Mais boye ba ko na 39 ans wana jamais to calcula moto. Lutte na biso ezala noble. Lutte pour l'intérêt à peuple congolais. To bundela mboka oyo. Jamais to bunda pour un individu ou bien groupe d'individus. Combien de fois les dictateurs basi ba pesa biso pouvoir parti à pouvoir sur le plateau. To boya yango. To loba que biso to koki ko partiser na dictateur pour un intérêt na été. Jamais to calcula mutu. Mais erreur batu basala ezalaka ko calculer biso. Ezalaka ya ko sous-estimer biso. Ya soki bavandi na ba laboratoire na bango na mitu na bango ezalaka comment ko déstabiliser UDPS. Voilà. Comment ko boma UDPS. Ba ko kendeti na bamboka poto kozwa ba expert kozwa ba politologue ya makasi comme mabango awa ko futa bango mongo ebele po batangisa bango lolenge nini bakoki koboma UDPS. Kasi biso na motema na biso malamu parce que cause na biso ezali juste, cause na biso ezali noble. Jamais et au grand jamais batouana bazwa les déçus sur nous parce que tozali en Zambé, tozali parti porteur d'espoir de tout un peuple. Nayango lelo le 12 novembre 2019 nazali commettre en garde Batunyoso. Et ça, je suis clair. Nazali ko intimider mutute. Awa nazali koloba c'est entre amis. Prochainement na koloba boyete. Tozo kanabien. Je m'adresse plus particulièrement na ba partenaire na biso ya FCC. Tozali na kati ya coalition yo, nous sommes de bonne foi. Je l'ai dit clairement, nous sommes de bonne foi. Et notre bonne foi est déclarée, proclamée. Monde entier m'a dit que IDPS Azali de bonne foi. Na comme Sabino, pourquoi nous sommes de bonne foi? Botal en Angola. Alternance politique et salemi Namboka wana. Na parti moko ya MPLA. Est-ce que le président honoraire Azan Angola Azan exil? Bana nae Azan Angola? Nazali Kolaba Boye. Boyekanga bien. Chers combattants, je suis sérieux. Nazali sérieux. Nazali ko intimider mutute. Toyebani bien. Prochainement mukolo na koya awa. Na koloba sous discours ote. Ezala mbala suka ya ba partenaire na biso ko sous-estimer biso. Tozoka na bien. Nazali na pesi bino exemple ya Angola. Ezali na kati ya parti moko. Na parti moko bakei na congrès ba élire ba investir candidat. Les loboyo kama kambo ezali ko. Batumboni baza na prison. Batumboni ba ke exil. Nazali ko pesa bino. Nazali ko pesa bino exemple ya mibale. Toyoka na malamu. Nazali kopesa bino exemple ya Afrique du Sud. Lelo yole tozali kolobawa.
Jacob Zuma azali kosamba te. Oyo azali président na mboka wana. Azali mutu parti na été. C'est pour vous dire que notre bonne foi jusqu'à ce jour est sali déclarée. Il ne faudrait pas que ma bêtise moussousou, ma blague moussousou est poussé biso donc il ne confouine. Posez canadien. Nazali koloba boye. Biso to calcula kamutute. Nous sommes une machine politique. Tokoki ko renverser makambo na minute. Na limite ke baloba que Kabunda bomaka coalition parce que to kondimate que individu, groupe d'individus basakana na pouvoir oyo. Tozali UDPS ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. To changeate, to changeate, to kotika la kaka UDPS. Rouleau compresseur. Na passage na biso, oya koloba affronter biso, to kolekana ye. Nazali koyebisa sikoyo pona kosukisa boye. Combattant ya UDPS zala prudent, zala discipliné. Parce que ceux qui indiscipline les na kati ya parti. Tokoyeba te ke nani azali kopesa mot d'ordre uti wapi tokosala eloko te. J'ai déjà compris que ba ennemi na biso balingi ba déstabiliser biso na ba faux mot d'ordre. Banda lelo date ya lelo. Ata boyoki ke esale ndenge nini. Tozokana bien. Boya bino nyonso epa na ngai. Boya na permanence à UDPS. Bon c'est la mot d'ordre. Soki hiérarchie à partir epesi na mot d'ordre te. Bokeba. Badongolo misu bazawana pona ko créer ba désordre pamba pamba. Nazali koyebisa bino boye. Pona ko décider lelo ko bima na coalition et sengi biso ata une minute soki tolobi soki tomoni que coalition wana ezali sous pour l'intérêt à peuple te coalition wana elingi SAP honneur na biso elingi mettre en cause 37 ans de lutte tokotia kwa likolo. Et puis kana na kolongwa epananga kuna inde na yeka ndenge toyawa tolobi banda lelo esili ba ministre na biso na gouvernement le bozonga limité ngamoko na kati ya parlement na zongi limité ko sala siko base arrière pona ko sala nini ndenge bozomona ngai awa botalanga bien nalingi botalanga bien elongi nakochangeaka te nazali UDPS ezali poste te ezali mbongo te nde akoki kosepare ngai na bino donc tozali awa tolobi ke toza na pouvoir wana tozali kosalela yango peuple
Mais s'il y a une bande d'aventuriers, on va monique bakoki ko bando sakana, na ba jeu de mots, na koloba que non bakoki ko bloquer fachi. To ebisi bango. Lobby, na lingite toi canadien. Na lingite lobby. Batubaye ko la konager na fleuve Congo. Combattant IDPS et pas union sobozali kokutana na Congo mobimba pendant minute oyo bozala na alerte maximale toyokani mot d'ordre kouta et pas nangai tozokana bien botikala na alerte donc tozeli sikoyo oya ko provoquer biso Baloba en français, trop bon, trop couillon. Mais jusqu'à preuve du contraire, Tozana Katia coalition, Tozali Malamu. Tozali Malamu, Tozali ko éviter, Banda, Tozali Awa, Bissonde Tozi ba flèche, Bissonde Tozali ko subir, ba makambo belé. Tolobi, Moutamemi Maki, Abundakate. Mais il ne faudrait pas qu'il va pousser Bisso, Tochama qui n'a pas. Alors, Nebisibino Boye, qu'on protégeait pouvoir à Fachi et Sengeli Bozala discipliné. À Taboyoki Kelikambo Salemi. Boya calmement na siège na bino. Bon tout na secrétaire général awa position parti ezali nini. Toyokani? To boy makambo ba manipulation. Makambo salemi kuna salemaki secrétaire général angani azalaki kuna te. Mais ba infiltré ba yakawa koya kofinga ye o kabuya. Là, nous allons commencer. Voyez,